te utamo kile kila ma isani mami buhe bele olelo ye banite Mbote na balandi nyoso ya vuvwa mu television to kutani lisusu na kati ya emission mokolo mwalelo pona numero na yango ya sika biso nyoso toebi ete na kati ya emission mokolo mwalelo to tangaka calendrier neko africain oyo ezali bokoko ya baindo nde ekosengela toeba ete na kati ya manaka ya baindo lelo tozali bongo nkenge mwa tuku mibale na mibale na sanza ya misato pe na bopemi ya motoba na mubu mukama na tuku misato na mibale kaka na eleko ya volonté te oyo tokobalisaka mingi na manaka ya bapaya to pe calendrier gréco-romain mpona bososoli eba bongo kozala lelo tozali bongo jeudi 10 décembre 2020 wana ezalaki ba différentes dates du jour oyo tolengelaki mpona bino na émission mokolo mwa lelo tika ete tokende mpenza lisusu na mai matali ba mai ya motuya oyo eleka mokolo yango esengeli toyeba ete le 10 décembre ya 1993 Nelson Mandela et Frédéric de Klerk baiba kibongo kozwa prix Nobel de la paix. Bango wapi basila ki koyeba kubunda Nelson Mandela oyo biso nyoso tebi ete azalaki ancien président ya mboka Afrique du Sud abundaki kasi lolenge oyo bazwelaki prix Nobel wana lakisete bande kobunda bazalaki ba révolutionnaire me bande kobunda na lolenge ya Kimia yango wana bayebaki kopesa bango prix Nobel de la paix esengeli toyeba ete kaka Le 10 décembre ya 1996, nouvelle constitution tope mobeko likundi ya sika eba kibongo ko bima na kati ya Afrique du Sud pona koyeba kotia fin na apartheid. Bitumba oyo ezalaki kuna penza kati ya baindo pe ya mindele kuwelela ki leadership. Nde nouvelle constitution wana ezalaki ete bitumba wana ekoka bongo na koyeba kosila bato nyonso bakoka bongo kozala traité na même pied de égalité wana ezalaki ba mai ya motuya oyo tolengelaki mpona bino mokolo mwa lelo tika ete tokende lisusu na mai matali ba mbotama baye nyonso babotama mokolo ya lelo le 10 décembre totombeli na bino bonso ba mbotama elamu tokotombela lisusu mbasi na biso tata Kwama Mufwadia Nzenza bakola bango oyo bakokisi mibu mitano to pe bakokisi 50 totombeli na bango mbotama elamu mbasi ya Nengwa Mpanda pe tata bakola lusangusangu totombeli mbasi na biso mbotama elamu totombeli lisusu mbotama elamu na wabiso mbasi Nengwa Misamu Nzazi mbasi ya moko moyembi monene na kati ya religion africaine Nengwa Mena Mabwaka totombeli mbasi na biso mbotama elamu tika ete tata akeli kolo na se akoka bongo kobakisela bino ya mingi kokola ya malamu sante ya malamu mayele pe bwanya ekoka bongo kozala kati na bino télévision tika ete tokende lisusu na mai matali bilili ya mokolo oyo tolengelaki mpona bino mokolo ya lelo nde biso na bino tokokutana na nsima na yango lelo ntango sikoyo nakomi motu ya kotambusa bato même esprit wana sikoyo eye kotalaki te biso bayimbi soki totangi na systeme ya mondele tokotikalaka komata te wala ifo sikoyo koforme bana bakota na molimo oyo wana ya mobaye banano misala nyonso mpo ngai moko nakolaki bongo ke eloko naza nango mposa fo nasala effort nakokonte na motu te nde mbango etindaki ngai ke nakende kosala mpe ba débat national banini baconférence na université na yiniki
On a aucun écho là qui s'en a bêti. Il y a la mission à l'autant dans les métiers, mais que voilà, bas autant à ma vie. Système éducatif m'a bien à vous, Zali. Si à niveau à l'université, bas au garder du son élève, ma forme du son thé, bas université. Si à l'élo université, la mission, et Zali Nano, n'a bien à vous. Maton Domingi ba ndeko balanze ya vam television boti kolanda eleli nini to lengela ki pona bino mokolo mwalelo esongya nzila bazali liziba ya mayi da momoyi oyo nyonso akolinga kotoka tope kokota na kati na biso na molongo bipe ba bito zali kokende ko bundela ba indo tika ete akwa bon ko rejoindre biso na kati ya religion africaine totondi bino penza botondi mingi balanze ya vam television tika ete totonda lisusu balanze na biso ya Kinshasa mobimba to pe balandi na biso ya nakuna na Congo central na Kimpese to tonzi bino penza bo tonzi mingi basango na bino zali kokomela biso bepe we bazali kolanda biso kuna na tata vangu na Kimpese to tombeli yo lisusu bolandi malamu emission mokoloma lelo bokoba lisusu kolanda tika ete to tonda lisusu wa biso oyo bazalaki penza kuna na sima ya kamera o basali ete bomo na biso ndenge bomoni biso boye tata ntimba le superlatif Totondi e penza botondi totondi lisusu botondi na tatambo nzoko totondi bango penza botondi mingi ya bango ba zalaki awa kwa assiste biso bipe wapi tozali ko sala tope ku tourne emission mokolo mwalelo tika ete kime ya bakoko kime ya fumu kimbangu e kwa bongo ko zala na kati na mabota na biso manso biso na bino tokutani na mikolo mizali ko ya nkenge elamu na mabota mabino Kile kelama, esali mami buhebele, olelo ye banite.